Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom partout dans le monde entier. Bozolanda biso dans tous les 5 continents. Que Dieu vous bénisse. C'est votre humble serviteur, le pasteur Dierto Maluano. Déjà, nakatebanda kuna biso. Nzambalola pambola bino. Inane boyebit. Mwana inane sa koli. Nous vous disons bonjour, shalom. Partout bozali, partout na basali nzambe, partout bozanda biso en Afrique. Na ba Europe, na États-Unis là-bas, partout na Asie, na ba continent nyonso tika nzambalola apambola bino, to lisusu kokuta na bino na kati ya bandaku. Vraiment ne zappez pas, vraiment abonnez-vous massivement, bon ça la jamais déçu. Nazanga mokote sous lelo, comme d'habitude, naza ilongo na concert nanga. Betty de Jésus, à qui je m'avais déjà dire bonjour à mon concert, bonjour maman Betty de Jésus. Bonjour, pasteur Dierto Maluano. Bonjour, na batuyensi bazolanda biso de partout. Nakeko saluer kuna papa nangai Mumberto Kianu Alain, kuna na Espagne na bo sanité mama Arlette Makambo. Na pesi bino bambote ebele. Nakesu kopesa mbote nanga na mama Julienne Motema ya papa nangai Lusanga Rigene na bebe na bango Mia. Nzamba pambola bino. Na pesi mbote na mama Edi na Kinkela na Espagne. Nzamba mona bino, nzamba pambola bino sobolanda kabiso de partout. Papa maître Masamba na bosani yote nzamba pambola yo. Mama Tanya Malunda mene nzamba pambola mona bino so esika bozali papa. Nzamba ya lola apambola balandi na biso nyonso. Certania nzamba pambola bino certania Malunda mene. Certania Malunda mene. Vraiment que Dieu te bénisse. Vraiment nzamba pambola bino, nous sommes toujours là et todo senga na bino bo s'abonner massivement. Ko zapete Bozala jamais déçu. Bozala jamais déçu. Ba témoignage ya kitoko. Ba témoignage ya vrai. Ba témoignage yo édifié peuple nzambe. Ba prédication moko vraiment o ya malamu. Ko zanga te ko s'abonner. Faire abonner pe ba tuebele. Ko bosa na sijute ko aimer. Pe ko partager. Ba émission na biso. Mwana ina na sakoli hein. Asakoli papa. Vraiment nous vous disons bonjour. Shalom. Ma maman Nathalie na Canada. Maman Nathalie la prophétesse. Que Dieu vous bénisse. Ma maman Yolande, kaka na Canada. Maman Nangai, kuna na Londres, kuna na Angleterre. Oh, Nzamba Pambola Bino, maman Hortense, maman Jackie na France. Donc, ma maman Pasteur Dierto baza tellement ébélé. Nzamba Lola, Pambola Bino. Oyebi, maman Betty, lelo, tolingi tolobela muke sur comportement, yabasali Nzambe. Comportement ba serviteur, vous savez, basali nzambe mingi lelo tomi benga basali oui c'est vrai tozo mériter ko zala basali parce que ezana basali nzambe mingi lelo bangonde bakomi ba obstacle pona batu ole batu basambela baye pa Jésus bakenda mangomba batu ba préférer ba bima na ba église omoni yango ndenge nini batu bakomi ko kima uleke mosala nzambe azalaka liboso ko lukete bandimi bakota batu bayamba Yesu mais sikoto constater que comportement ya basali ya nzambe onga na benga ka ba pasteur ebele bazo bimisa nde bana nzambe bazo bimisa moto azalaki ne na posa ko sambela mais makambo réalité yake kokuta na kati ya église réalité akute pa mosali ya nzambe wana swata disant akimi na maloba nzambe aboya ata koyoka maloba nzambe mutu ndengo na papa ato pesi e bible akomi koboya pona nini déception azwi na église désolant vraiment za pasi mingi na komona ka comportement mais dans na conseil monga nga kopesa ba chrétien pona koloba ke kokima église te pona mutu kopengwa te pona mutu yaya oyamba mutu te oyamba Jésus Christ et le salut est individuel eza boye te maman le salut est individuel donc oyela ka pasteur wana te parce que zoyela ba pasteur yango zomoni batu ba okima mais papa atako okima te pona yango et so décourager quand même comportement to so mona kuna liboso to yebaka ke et ça l'a poussé par son esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Mais si ko bato bakomi ko ba de la part na bango moko. Toko momo na basali ya nzambe bakomi ba talaku. Mosala nzambe bakomi ko se permettre na podium ya ba musicien mokili. Okuta mosali ya nzambe. Est-ce que wane ko lembisa bana nzambe te? Ça c'est vrai, ba comportement ndenge ndo ba si je na bitu zali ti comportement basali ya nzambe. Maman, oui, c'est vrai. Mutu apengwa te pona muninga mutu mais osapeli baku ya muninga voilà ba comportement wana ezali ko pengwisa bana nzambe belé oyebi bible lobi
tous les imitateurs, il y a Jésus-Christ. Et de même, bateau, tous enseigner, imiter biso, na makamba malam. Tous les modèle. Vous savez, ce qui Bible benga biso ba chrétien, cela veut dire comme Christ. Donc, tous les modèle, il y a Christ. Jésus. Mais l'élo, comportement ba serviteur, et sali que, bato mingi batika na bandaku. Bandi kuna biso mingi bazaka na mikila libanda, balba pasteur, ngana kenda sulingomba te, na kenda kaswe pa pasteur wana te, tana yako kange na mwasi nanga, tala bimana bana nanga, finalement, lelo otali bizale la mwana, bizale ya mosala nzambe pardon, otali na païen, différence ezate. Comportement ya mabe ya basala nzambe besoin déplorer mikolo. Toso mona ngo, mususu mi benga ka sota disa to mona ka ya kendaka bipai na bipai bayamba ene ti prophète des nations. Wana nazolo belande ko Denilesi. Ngana koma ko benga ende ko pona linga suko chaye prophète des nations po makambo azo sala papa ezo pengwisa. Tokomi ko mona ye na ba akomi na ye atalaku, akomi na ye sankara, akomi ne ko lo n'importe quoi na ba chaîne ya télévision na internet et surtout papa. Wana esa ko lembisa bana nzambe. Tozo mona basali ya nzambe bakomi ko divorcer. Ekobo ekoti na kati ya église. Magie bakoti siango na kati ya église. Wana esa ko pengwisa bana nzambe ko lembisa bana nzambe papa. Yo zo mona ngo zo constater yango te. Wana soki moto aye na etonga te mutu ma se préféré akufa na ende ngwana par rapport à kovanda na mostala nzambe oyo. Oulie bénédiction kota na église, ya zo memande malédiction. Vraiment, vous avez totalement raison, Maman Betty de Jésus, tala. Oyebi, tant on impose à Rabatuma beaucoup, la Bible dit, on donne ce qu'on a. Yango musala nzambo yo pesa mutu achalo boko, azana nini oazo transmettre pana yo. Ndeko tangi komwa ndeko Denilesi. Oh, bande ko bolimisanga, tozo parler sur comportement, ya basali ya nzambe. Na yebite, bino na ngai se tozo landa lelo mission lelo, to meka un peu ko tala, ko discerner. Est-ce que ndeko Denilesi Aza chrétien, est-ce que abongola penza motema ya solo? Est-ce que aza dini babenga epe prophète des nations? Je regrette. Bible loba, quel rapport y a-t-il entre lumière et les ténèbres? Tant on benga lumière, c'est que biso bana nzambe. Ténèbres, tout le monde a bateau baboya Christ, ce sont eux qui marchent dans les ténèbres. Alors, tangu yo mosali nzambe, au komisi, ba payen wana, ba camarade na yo. Zamabete to kante peut-être que kuna pote ya bango, pour gagner bango, nzoka okomisi bango camarade, oli bango ba vers biso, yo prophète, yo vers bango. Bandeko, tika na bisam no vérité, ba gagner Denilesi. Ba gagner. Olé déjà gagner ba âme. Et ça va confusion totale. Confusion totale to komo mona na basala nzambe, et ça penza confusion. Confusion papa. Bongo poto pe maman mke to souffler ba mke. To senga na régie, abala celebiso le mamoko. Nde tokutani juste après. Régis, c'est parti. Na pesi mwana nga mukakosa mafuta omwana te tokoza dérange sina leki na makambo misusu 3 ans papa mais 3 ans c'est belé ya makasi ebele makasi po ba misusu bafaka na kati ya ndako ya libala bonganze tika commande naza porte parole te mais naza aux États-Unis aux na Congo bon na lobi nazo pekisa yo kala isa ni na ngozo tala liboko ouais ba ngolo kelo etelinga te na banga likambo te je suis célibataire aza célibataire te mazo poster na ba likambo te mais aza mina ye akosani ami akopese mwa biso mais na bien o continue makasi bonene bon mata bo kita bo fina bo loba bo c'est ça ne me regarde pas parce que c'est ma vie. Personne ne paye mes factures, personne ne nourrit mes enfants, personne ne vêtit mes enfants à part ngai. Oh bah ça ne me concerne pas et ça ne va jamais me concerner. It does not concern me. Yes, yes. And it will never concern me. Yes. Malheureusement. Comment ça? Bon, vous avez reflété en côté. Tant docteur à Instagram, nayo. Bon, slip game. Slip game, il n'y a pas de problème. Slip game, il n'y a pas de problème. Est-ce que vous avez un sexe? Bon, je peux citer le nom. Il y a pas pasteur qui m'a sexe mais sur WhatsApp, on voit des choses qu'on ne devra pas voir. Ça, c'est des chrétiens. Ce sont des leaders. Bien dit. Ça, c'est des pasteurs. Yes, yes, yes. Totika.
Mes photos sont classe. Mes photos sont belles. Belle femme. Bakata. Tout le monde a connu poutate, tout le monde a connu robe moulaïte. C'est du sexy. Moi, c'est un bateau. Ah, c'est un bateau. C'est pareil. Non, je pense que non, permettez-moi, comme c'est la première fois que je parle, permettez-moi de parler. Je n'appartiens à personne. Voilà. J'appartiens à ma propre personne. Football, parce que même quand j'étais descendu à Njili, j'ai entendu, il y avait des gens, moi c'est un bateau, moi c'est. Non. La dot a été rendue. Le divorce a été prononcé. Botika ngai. Bezi donc chikato pesa beza lingi tombola maboko likolo soso la panda ipena soki pasteur Denis le c'est pas kota cave pena lembo la table Nefso ye nyonso asala ye utanga otika ata position moti donc beza linga yango na peso pasteur Denis le est-ce que marambo na tu na fait zone dimana toche maboko likolo ha toche maboko likolo toche maboko likolo toche maboko likolo ayebake ayebinga très bien ayebinga très bien OK ayebinga très bien imam tout ça très bien OK vous comprenez OK donc yende mtu aza pini pour bossa maboko sur likolo ya maboko yango la panda isoki yo na ese tout ça la bon ya na ebiso yo zela na ka tama bona likolo koloba bongo te na bino koloba bongo te ko tanga na boye te na lobi na yo ton lobi to sala nyonso soki yo c'est ça na lobi nyonso atika telo monte alinga makasi ndinga zana pasteur Denis Lezi donc atiko sa buzoba pona pote buzoba na cheki sert à Christ pembeni mais mutazo lo ba très bien yebi yo te parce que beaucoup tana na omoni teke so ayebinga ite so ayebinga ite ba azongisa Njondo TV batala so na leka kuna te da Denis Lezi luka ba image ya Njondo TV botala ke tana lunga ba bese bani ntalo ngo moyemba bo mona ke ba image ngeza ba Njondo TV bele pona leka Njondo TV za yemne mtabenganga apesa nga journaliste ni na oleka voilà donc wana kutunde na za boye ba kota ba sambela menga na kota pona lala voilà OK da yobi wana ezalaki po batu ba kota ba sambela menga na kota na lala yo za kota nde ya kolala ko ça va donc mais ça peut kosumuka ça peut ba masumu un pasteur na te bon on attend na atanga moki yo kenda fongole ba tirer tana na atanga moki bon masumu bon ngam na po ya hiver ye ube yem da ver ngai tara sana lino na bote yenga es ngam na ki ver ye be pona ndo samba na église na ete sko na bigo na ça ça so moteke ovlongole pe pantalon te tika na buzoba keni wa ba kesa buzoba na lobi te sala nyonso na pasteur Denis Lezi ton na beke na bimala ba pasteur na tanga kombote aza parmi ba pasteur o adoranga yo akrakanga wa lela ngai. Oui, de retour sur notre plateau, pasteur. Osomona nde toza kolobela kaka basala nzambe. Na soyebi safuma bino bo s'abonner massivement bo zape te. Benga bandeko basa pembeli sango déjà que pasteur Dierto na beti de Jésus, basa déjà na banda kuna bino. Bongo pasteur Dierto. Divorce c'est comme une monnaie courante na basala nzambe. Basala nzambe bako ba polygame. Vraiment. Okomona mususu na moni mikwazo tambola, na basi na isoki 6, soki 8 azokota na bango na église. Vraiment. Azotambana na bango. Pasteur musu divorce donc na zoebi so moyen te. Pasteur musu alingi ko bala te. Bakolisi libala donc basinyo so église bakomi na bango ya ye. C'est autre moni na élément ba tcheli biso wana. Yenda zaki moi si ya pasteur Mike Kalambai. Mais voilà maintenant l'élément là ba activité ndenge nini tala comportement ya basala nzambe. Prophète des nations qui est Denis Lezi aleki na émission na serre oyo. Na serre wala. OK, serre on tebaki soi-disant maman pasteur. Bon, abalaki Mike qui est devenu pasteur aujourd'hui et tala comportement et puis cette sœur là, il a des photos oyo posta na bilamba moitié nu. Donc, il y a on parler sur comportement. Prophète des nations, ozolula ka oki mamalobite tala mafuta, moi soyo mafuta. Mais finalement, yo ozalaka mosali ya nzambe, to ozalaka païen. Tala ndeko Denis Lezi tika église ya nzambe na kimia. Tika église à Congo na kimia. Comportement ya basali ya nzambe. So toza ba serviteur, toza la vrai modèle pour les enfants de Dieu, pour l'église du Christ au Congo. To la sabatunzela ya royaume des cieux. Lelo nakata divorce. Yo zo apuyene mwana mwana a divorcer na mal. Est-ce que c'est normal? Atiki bana na ye na maboko ya papa na bango akei. Bon, conseil ni na tant que prophète memi na kaoyo. Et puis pasteur, prophète
Hello, camarade, il y a finalement de n'importe quoi, maman. N'importe quoi, bomemina dingomba. N'importe quoi, nzamba s'en charger na yo. Vraiment. Bongo la motema. Et là, ils sont comme Sangai, papa, ils sont comme Sanga na ba comportement. Il y a basal yango. Il paraît que ba église yango, ba église de réveil, ba pasteur. Basala rapena mokambi moko saka achapona kaneni achapotaka. Église de réveil. Église de réveil, basara président. Mais on dirait président ko ba tout le monde a quelque chose qui koela mbongo. Vraiment, vraiment. Ceux qui m'a koela mbongo ba makambo ko telemela nde yango. Tu sais, bataka ceux qui faut pas passer sa candidat na bango na mamba seni. Na ma politique ndo mona ba sala nza ba confession religieuse ba telemi ba bimisi mutu na bango. Mais na mamba ocha ordre na ba sala nzambe. Mamba ocha ordre na église de réveil au Congo, ordre za la kate. Il y a pas de sérieux. Kaka bango moko ba yebike magie ce côté na kate église de réveil. Ba yebi yango bien divorce ce côté na kate église de réveil. OK, nga na yebi série to bongo la ka motema. So yebi que pasteur on a divorcé, faut avant ça. Depuis que pasteur wana se comporte mabe, aoti ko engrosser moi na batu, il faut avant ça. Mais lelo bêtise comme inango toléré na kati ya kata corps du Christ, c'est déplorable. Et donc ça makamoko bo soto côté na kata église. Yango bi le loba, lorsque vous verrez l'abomination et la désolation dans le lieu très saint, que c'est lui qui lui fasse attention parce que et c'est côté na isika est saint. Et côté na kati ya église. Mawape pasi ndeko na ngai. Donc eza mawape pasi lelo. Oyebi hein, tango parler makamba bakambi ya église de réveil. Moi j'allais te dire ceci. Oyebi lelo komba ba pasteur na monde to na mboka na biso sambwe po bakambi yango wana bazana sérieuté. Bana sérieuté po bango mo ba se comporter mabe. Bazo se comporter mabe. Omona na ba comédien lelo balati tennis sacerdotal oya basala nzambe. Te baka e pa bande ko na biso ba sango. Somme talati soutani wana to que ça c'est un prêtre. Un prêtre. C'est lui qui prêche la parole. Ça c'est un prêtre ou salaka messe pour la gloire ya Nzambe. Ala takanzambala. Bon, tant que moni mutalati col pastoral a dit toji ya ba évêque. Que celui-ci c'est un homme de Dieu et azo mérité ba respect. Mais le teni wana un comédien comme l'ité ya Kanda. Ah, c'est un comédien toi ça va pasteur. Non, c'est un comédien, il n'est pas un pasteur. Pour makambo sala ke kokana pena ya pasteur ya nation. Non, au moins tu vas porter de les c'est ça. Donc bangomi balé. Bayebani, bazana jar. Ya comportement moko. On dirait bangomi balé ba comédien po. Ba aventure ba salaka na média et ça ko finit ça combat Christ. Alors, garçon wana l'ité ya Kanda, il blague avec tennis sacerdotal. Na éviter. Est-ce que nana kozwa tennis en général, ya ba soldat à latiango à côté de terrain foot au betabal. Non. On va l'interpeller. Nana kozwa tennis ba soldat à côté de quartier à blaguer nango. Non, mais bonzambe na série yango eza wapi. Eza wapi. Bino bozomi lobela ba président. Ba président place nyonso ba kotia monsala nzambe président. Makambo etambola kaka te. Vraiment. So iko wela mbongo te makambo etambola te. Tala teni wana ndenge tata wana zobebisa teni. Teni moko sacré. Azo matanango tina ba podium ba boaka ki na podium moi. Ba absolument wana ba ndeko ba monango ba. C'est une régie ba c'est les wana. Régie c'est parti. Biba betio na concert ya Fali au betani ba boaki na podium to yebite pasalité ya Kanda. Mais ba tembele to mona rappé au lobela ka Fali trop kumisaka to mona rappé ba concerné oyaka. Et puis to mona ki pe na podium Fali amba ki très bien betaki. To solananu. Toti que le micro au loba. On y voit quand il faut calculer. Hein? Boubou Yandela, yo la télévision te. Maman, moi c'est Boubou Yandela. Maman, bana Boubou Yandela, famille Boubou Yandela. Bon moi Boubou Yandela salingai. Toko suka awa te nzambe. Boubou Yandela foutela ngabila mananga. Pardon. So foutela ngabila mananga tinga na finga kama salité na télévision. Nzambe na finga ye. Bongo na ebanité na mboko amoni vidéo ninge circuler amoni ata place vidéo nga uteli to sa awa Boubou Yandela ngai fofo futa bilamba na ngai oko de manger ngai tala déjà sina bandi ba soin na mbongo na ngamoko na kwei la police ye lobi oh mais on tomate na bandi ko kene na bite na kende ko expliquer sous le kauka
modèle babou kelinga na jupe na likolo oyebi bien na za famille pauvre na utaka na masina si forgo pona go soutenir Fally Ipupa di Cap la merveille marabioche de pipe de war tala modèle basalinga l'état na zo sola na sous le kauka na yoka Fally kuna a annoncé pasteur liti akanda amata ona Fally bongo kundanga mubesu okome kuna ndenge nini ngaya yeyo yebi teke na zaka pe spirituel ba warion vraiment teni ya basali ya nzambe amati nango na podium tande babwaki lokola li peka babwaki yo na se vous savez so babwaki yo ndenge na se ke ba permetaki yo matate se ke ba bengisaki yo te et puis elamba e santu elambo basala ba service ya nzambe vous savez concernant teni to sala ngo émission yaya même na kata bible teni wana na ba signification ozomona alors ya matina ngo sika bato bina à moitié nu et puis bato wana ba humilier c'est pas normal bakambi église de réveil ngo baza pour batia ordre na makambo na makambo wana bakambi église de réveil il faut bofungola miso c'est pas possible c'est pas tolérable comédien moko azosakana na tennis sacerdotal basala nzambe akongo bavandi kimia basala nzambe bovandi kimia bazoela mbongo afachi biso nga père spirituel afachi n'importe quoi oh là là lelo atelemi alati elamba wana azokumisa wera Fally abimisa album salibo na teni wana papa mutu ayebi ete comédien na mboka bapa est-ce qu'il akopesa valeur na basali ya nzambe vraiment akopesa valeur lolenge nini pona nini kokoma tina niveau wana puisque laisser aller eleki trop na musala oyo batia bango na seni papa désordre ok ti batiaka basala nzambe ba peuple eza ko espérer na clarté na makambo kimia na droiture na sérieux moko babitango élection kozala lokola basala nzambe nde baza wana ba publier biso résultat ya solo mais ok basala nzambe yango bakota na COP bakota na COP batika musala ya nzambe bakoma kowela mbongo yango nomoni bapanzana basangana ka somanga ma organisation yali baki nomona chef de l'état bakomi ini basangana ka clique na bango 4 5 6 musala bibiso nde ba ancien ya ba évêque ya première catégorie n'importe quoi ezatina te ozopengwisa bana nzambe bongo na senge ko zapete abonne-toi il faut s'abonner au kota na chaîne na biso Galé TV nde okuta makambo oyo esika tozolobela makambo ezobebisa bana nzambe makambo ezosala ete bana nzambe baboya kosambela makambo ezake basala nzambe esengeli bobenda bato bakota na bonzambe kasi bazobimisa bango bayaki na liboso na problème akoloba kokabola mabota ekomi omwana na mona aza ndoki mwana na moni na omona clair te mwana oyo aza na molimo babengaka servitude boyambi aza na servitude edivize bafamille siko bango moko bakomi su divize kuna batiki laisser aller bacomédie bakomosakana na bateni bajournaliste pe papa namonaki moko alataki oyo ya basango mikolo babenge sango mokonzi mama na ngai mama nayebisi yo c'est parce que basala nzambe respect pe baza na mo à dire te na mboko oyo yango wana na journaliste alati ne teni ya bonganga nzambe ausakana ngamibi amibengi yende sango mokonzi asaka ba mission na ye yango wana comédie alati ne yango mutako loba azate yango wana yo prophète de nation comme no atalaku soi-disant prophète de nation azokumisa ne album ya Fally azokumisa ba musicien mokili et aloba rango publiquement na ba mission na ye ya melakane masanga ye ayokane muziki wana yaya akota kane hotel sala ndesa eloko te imagine azolakisa pona bato siko ote ya bato eloko nini comportement basali ya nzambe liboso toyebaka basali ya nzambe tolobi ke omoni atali kuna lobi ke wi ya solo mosala nzambe aza wana seke nga mpe nakende makambo na nga nake kuna akokonseye ngai nakende kuna mosala nzambe wana akooriente ngai me lelo soko okei kuna me akopiblie okekuta nano ye moko oto ozokende bapiblie ye mikolo ekomi bapublication bato ya mokili bapaye moto bakomi kose piblie ya moitié ni siko tokomomona na basali ya nzambe bakomi opiblie bango dona mosala ya nzambe ya kuku nyonso nzambe azobimisa na poisa sere moko komo na ye Sandra Lina nayebi kaka kombo ne a partir ya mission ndenge alobi awa alobi na ke na bureau ya Denis Lesi il a dit ça comme ça
et na bureau na abimi na ngai 5 fois na kati ya bureau. Mais je vous dis, bureau ngo ezaki pona ko méditer Bible te. Ezaki pona ko yamba ba requête bato prier bango te. Ezaki pona ko gérer ko tia kimia na mabota te. Nzoka ezaka na kati ya bureau na simakiti mbeto. Keba na pasteur na bino tia mbeto na bureau. Consultation na bureau. Mbeto eza na kati. Comportement. Keba na pasteur wana basali ya Nzambe bozo pengwisa bana Nzambe keba nga na benga bango ba pasteur. Na kati ya église papa. Basala Nzambe mususu. Baye na système mususu na église. Yako to la scène la fois passée azole sa fufu, afibi fufu, bana Nzambe bale soupe na misapi nae. Oui. En tout cas vraiment tala na jusqu'à niveau wana. Ngana lobaki eloko wana na bo moto ya bato mutako ndima ngote. Qu'est-ce qui se passe? Moni église ne to na mangomba bo lelo bato musu ba ko sela Nzambe na kimia te. Loko la cop neza a gagner mbongo. Azui Bible asangisi yango na matiti ya bokoko. Azui Bible akoti na bo magie na kati. Alors pour laisser mutu misapino a supu na munoko na ye c'est que mutu wana fo kanga ye fo envoûter ye. Pona bo moto ya bato eza normal te. Yaya na église na bino mama na ngozo landanga na église na yo baba ni na papa bana yo yo mama bana na bana no boche mulongo prophète akati fufu atie na supu allié suko tanga le supu ne kange na misapi atie mobano na monora fiba afibi tourna yo po yo fibi bana na yo ba fibi après boke bo visa délivrance envoûtement molimo ni ba bisi no tango fibi supu mususu papa natalaki mususu ko luka comportement basa ko bebisa musala Nzambe musu wana yebisi bato baya na basuli atina papa baya na ngo na église mutu aye na ngo ya minene ya ba catégorie nyonso ye na église wala peka ko luka mulimu zolukela ngo kuna ke sala nini. La Bible est claire de dire sortez au milieu d'eux. Ba pratique bomoni yango yaya bima obi kobenga mutu pasteur ou prophète eza na oka kombo eza titre mais eza vie mutazo menete ko sala na sentiment te ngana ebisa batu même nga pasteur Dierto pose téléphone na yo tian to benga nga pasteur Dierto sambela ponanga il faut tout na Saint-Esprit à confirmer yo avo benga prophète songolo avo tindela mbongo na o soutenir ye tout na molimo santo sambela. Nous avons un Dieu qui parle. Il va te dire, il va te révéler. Au monde on soutient ba aventurier. Au monde on peut s'embonner na muta osa buzoba. Mais batou ba tel le banta melanson na souci ba am bazali. Donc toke ba na comportement ba sali Nzambe. Lelo denile si azali mutazo ki sa église ya Congo, église Nzambe soni na kacha mboko yo azaka yemo te baza ebele. O bazo beta na makofi likola mabonza bazali pasteur aliko sala musala te. Donc baza ebele comportement na ye akoma bana nyonso église ba makangu na ye. Donc il fait trop de bêtises. Donc surtout au milieu de bima la kasi ya bango soko moni pasteur na bino bandi bongo kima na yo ye mutako mona lola te azo se comporter mabe de papa lobi on donne ce qu'on a. Tangu yo tiaka motu na yo ki atia yo a imposer yo maboko. Tangu ya vivaka na kati ya mabe o aza na kati nango. Na banzabo ya sangisa wana. Tangu azo imposer yo maboko. Yo pozo zwa bilakeli mabe wana. Ba pasteur rebelle. Ba pasteur rebelle. Moninga tikeli yo che. Limbo la mama. Pasteur rebelle la kisi nini? Limbole la biso. Yo sape moko na bango papa. Yo sa moko ba pasteur. Limbole la biso no ba pasteur rebelle. Voilà. Les pasteurs rebelles, ce sont des gens, oyo, aza penepena papa ne azo encadré, penepene ya leader, tope pasteur na yazo, aza ko encadré ye, mais okomona ye, poka kaibi moi 2-3 versets, abimina bande komuso intoxiqué bato, bake ko sala, église na bango songolo pakala quelque part, et bangonde ba pasteur rebelle. Un serviteur abimina bénédiction, ya père spirituel na été, abimina bénédiction, ya encadreur na été, abimi na permission ya Nzambe te akendaka musika te bangonde tobenga ba pasteur rebelle et kolanda bato ndenge wana te parce que il n'a pas la bénédiction avec lui, il ne marche pas avec la bénédiction du père. Voyez, donc il faut muto abimi bacho mafuta, il faut qu'il y ait quelqu'un qui a confirmé que oui
azo tambwa na maloba nguyo ngai moto na cadra ye nzamba pesa nzela na wendre ye kokende ba église ba pasteur rebelle te attention a tu sais formation te botango azuyo alongolo na église amemi yo wapi boke sa rébellion boko évoluer te donc bref c'est un peu ça nga to ba pasteur rebelle wana siko tang yo mwana omoni ke pasteur na a se rebeller et puis ba se rebella ka ndenge wana neti moko a voisin nanga apesi cher afungoli selile batikeli ye kaka ndenge akomaki na quartier abandi ba prophétie lokuta prophétie donc quartier pantani na misa kabula bato wana kabula bato voilà donc soka amoni muto ozala mwa moyen amoni ozosangana na muto azala na mwa nini boye atie prophétie po boka bwana donc prophétie asongi wana po boka bwana akili komemango tie pa ya tata na ya molimo rebelu ekoti na église epanzani nzamba ko sa charger na yo pasteur rebelle yo mutolandaka ba pasteur rebelle ako imposer yo maboko na rébellion azata na molimo moko te kolanda bato ya ndenge wana te ma sœur mon frère bato ya ndenge wana fe okima bango tango moni ke mutu yo aza na papa na ya molimo ye aza na papa te aza rebelle aomema yo wapi akoconseille yo nini vraiment akopesa yo conseil nini akote ya yo nini azoluka kaka sunga yo se gare okende nil part obeba kaka boye tosala attention tosala ngele na bato ya bongo nga na benga bango ba passe temps tango tozosala ba émission ya boye esa te mpona kosunga yo omona clair papa alobai tout à l'heure alobi ke tango nyonso fo sengaka molimo santo aguide yo saint esprit aza ami fidèle esika ozoni kokende kotia likolo tuna molimo santo eske nakota esika wana eske bonzambe eza na esika wana comportement moto wana eza lolenge nini vraiment nazokende kozwa bomoi to nazokende kokota na kati ya kufa keba bakomi ebele na Kinshasa bakomi mpenza ebele tokolemba mpe kodenonse yo te mosala nzambe oyo ozobebisa wana yo mibengi pastan omibengi prophète alokuta nzambe akosa charge na yo vraiment nzambe akosa charge na yo vraiment tokomokende na suka émission na biso tokomokende koshite te tokomoshite na biso donc comportement basali ya nzambe nzinga na yo tala moto amibenga mosala nzambe comment est-ce qu'il se comporte et pas yokende akosambela memaka libota na yo moto wana azaka liboso na bino il se comporte comment est-ce que aza dine akobenga ma serviteur est-ce que aza dine akobenga mosala ya nzambe yo moko yebi molimo santo asosolisa yo tokomi na suka ya émission na biso ya mokolo lelo mama beti tokomi penya na suka me tokosukisa na koloba boye bango baloba bilobelaka ke kolanda bisaleli na bango te landaka nde oyo azoteya soko omoni abandi kolobaka ndenge wana fungolelaka ye misu wana nde argument kote babatamaka landaka oyo nga nazoloba kolanda ndenge comportement na nga te oke toyebi ke l'amitié de l'éternel est pour ceux qui le craignent. Amen, amen. Comportement wana azobombama talaka fungolaka miso papa ndengo lobika tokomi koshite na émission na biso tokomo kene pe na suka ya émission pe soki édifier ki yo kobosa na ko partager yango te kobosa na pe ko faire abonner bato mosusu te po bango pe tango mosusu akutana ki na pasteur akosa ki ye pasteur azomema ye na lokuta pasteur atingama na bague ya magie pasteur a divorça tango ako émission boloba tika na fukama na senga molimo santo ala kisanga inzela nini nalanda esika nini natia likolo pasteur Dierto. Merci beaucoup maman Betty de Jésus. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Balobi nzamba fungola yo miso ta la place nyoko chalokolo place ni okolanda to komi na biso na suka penza to kosukisa bonte sangolo ba merci beaucoup na bino nyoso bolanda biso moi na koli inane sur toto pusana kaka merci pour na conseil na bino merci pour na suggestion na bino en tout cas tozo évoluer si ma caméra ezaki bongo ingénieur Chris ingénieur Chris ingénieur montere ya solo likambo wana nde ngwala likambo papa Buberto montere ya solo bongo apesi sumbote na papa Masamba montere solo asi ma caméra to bosalite frère Dieu Kaungo frère Dieu Kaungo le berger de l'église azana sima caméra mbote mingi na bana nyonso soleil levant mbote mama Jackie na France mama na ngai mama Yolande na Canada
Maman prophétesse Nathalie, na Canada. Oh, kola pambola bino. Maman Hortense, Angleterre, na Londres. Nzambe usakumina beno, hein? Donc, wana pena keko pesa mbote, na laini Christine, kuna doctor na Christine, na pesi mbote na mama Géraldine, na azobosa na te mama Julienne, motema Lusanga Grigene, ma Grigene, na bébé na bango, ya kitoko, Mia, bébé Mia. Bébé Mia, merci beaucoup, maman Élisée na France. Kola pambola bino, papa Mumberto Kianu, Alain. Peselanga mbote mingi na Mumber, Djogo. Voilà, camarade à Messi, camarade à Griezmann, Kola Pamolaye. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Que Dieu vous bénisse. Ce qui dit, soit zongi de l'hôtel. Tout coûte un élément, mon sousou. Et à la prochaine. Bye. À la prochaine. Bye.